Batu baza komituna comment expliquer Fally abeta mama banga comment ba okiko lapider mutu ake na Goma kosala ba every caricature ko beta pe ba concert batu baza ko se baser na makambo zangi mutu na makolo mais bo pese bo zela na pese la bino ba réalité ya échec ya Fally eloko esala ki ba beta e mabanga. D'abord un Fally aza escro. Mboka oyo, province ouzan a danger. Ville oyo, za ville ba martyr. Monsieur, monsieur ya Fally poupa, aza na moté ma ki bo motote. Pona ye se l'argent ou rien. Batu ya goma beko comprendre ke moutou oyo, aza ko exploite biso. Azo sala makambu ya malongati. Yango bo mona ki ba beta ki mabanga. Wana ilikamba li, ya liboso. Deuxième loko. Ba yena ba tu ba producteur na enenge tozo yo kana réseaux sociaux yena ba producteur na ba yo kana ki bas ba beta batu ba nini ba basala ba mafia ya mbongo na niveau ya Goma yango bomona ki concert wana bazako lobezala ki anile me batu kombe ba futa ki ba mbongo na bango boebi kombe de batu ba futa ki ba mbongo plus de $3000 personnes ba futi bambongo ya 5 plus na 5 na $5 donc il fallait que za la $15,000 boy oyo Fally ayokani na ba producteur pour ba escroquer population eza ba plat donc Fally azana monter maté bomoni sika ba après ko beta mawana après ko beta ma bombani ko yoka ba tuné ba zoloba Fally asali don ya $5,000 Fally azana mbongo ko pesa ba ye mtu azako ya ko luka mbongo na place ya guerre yake ne ko pesa ba tu $5,000 Boyoka ba vérité. Fally atikala jamais ko kabela batu ya Goma $100,000. Lukuta. École oyo Fally aza kotonga. Botala makambo batu aze ko loba. Depuis batu aze ko loba makambo ya Fally azo kende ko nini makambo ya école. École wanande école pena ya mutu lokola Fally. Wanande école. Tomona ka batu bazo kotonga kutu mutu ayebani te aza pe na mbongo ya malongate me azo tonga ekole ya bie koleka o Fally azo tonga. Ekole nini wana? O moza kuchela batu makelele ekole. Bota la aksyo kaka ya muke oyo inosubi ya salaki. Eleki biloko wana na musika fwasan. Epui ekole ya Fally eze ekole kaka ya eza komersa batu wakofuta ukota kuna. Batu wakofuta bambongo pupa kine na ekole wana. Me ya inosubi eza gratuit. Batu wafuta kati. Escro. Yango wumoni na Goma. Kote kuna balembi Fally. Dabor kote koyemba. Ayemba kabienti. Kote miziki. Ayebi miziki te. Elo kwa kiko sala na Goma. Ezaki escro kiri. Bayo kana kina ba prodike na bango. Nenge ba kwenye kulia batu mbongo. Nzo kande kuna sika na Goma. Batu batimbela. Bayebela makambu. Bayebi kia zalaka grasha nteri te. Et puis ko pesa e chance wana ba kende koyoka e aba escroquer ba mbongo yango bomoni ba twana ba telemi ba tomboki ba lobi mbongo ezonga omomona za ko sala video eza na équipe moko na tozomona na réseaux sociaux ba za ko porter Fally pour pa plainte contre pour nini escroquerie plainte escro e na za ko na ibisa kabino chaque jour Fally n'est pas ton ami Fally n'est pas un vrai congolais fois ala na azala na nini na azala na humanisme azala na motema kibomoto place batu baza kukufa place batu baza kuboma batu chaque jour place oza sase kozala batu moko ya pauvre nde baza kuna me mutu aza kouta auti na France autour se batourne na ye me azo kende ko appauvrir batu baza wana na Goma batu yo mutu ozo kufana na poto bi oza international mais moi mbongo ya batu oyo baza na détresse mbongo ya batu oyo baza na souci baza na ba stress yozo kende koyiba yango ozo sala ba complona ba producteur po bo sala makambo ya bien te et puis so mutu alobi boye bozo kangela batu bakanda bozo lukisa batu oyo bokobeta batu eza na mutu oyo babeta kate eza na batu oyo batu basimba kate na ezo depend pe na mboki sika boza ngala za koloba soki mutu asali erere kaka ba ezana bawaro bayebi balobaka te bazala pe na réseaux sociaux susu te bayebi eloko na sala bango bayebi ezana batu balala boloko ba une semaine ezana batu balala boloko semaine moko na mboko
Bino ba avantir bozo sala na ba fisto koloki na bino bo sala ngoka na, na France wana esika loi po na bino ezati bo, bo, bo mema Congo bo memiango na mutu na mukongo bozo vivre kaka neti banyama na ya parke Virunga kuna kana poto mais ce boye na bamboka bolobaka France za mboka ya droit mais ba desordre weza kusala makuna nde droit pena tozo ka tozo mona ezo sala makambo ere bozo tinda ko mutu oso ki fisto zolo bake boko banda ko beta bato. Eloko wana oyebi grandeur ya likambo wana. Est-ce que papa oyo ayebi grandeur ya likambo wana? Ubi azalaki suba drug. Azalaki mutu moko asia melaki badiamba na ye. Nde aleki na réseaux sociaux banda kolobaki. Abaku banda kobeta batu. Yo, situ yo nan ozana kapasite ya kobeta mutu. Soki lelo yo okutani, oza yo moko okutani na mutu. Ozana kapasite ya kobeta mutu. Okobeta mutu banda nanu nenge nini. Bino nanu bo mek, bo yoka nanu solo ya prison te. Bozolo babilo bela ka nakati ya kominote. Me mkolo boko kutana na mtu oyo akipaka kominote te. Osimbie kaka boye. Okeko yoka solo ya masuba ya poto. Oko regrete vimo bimba. Ezana batu ebelewa na bazana mikanda te. Ube bazana mikanda me mwaya ko vivyo na poto koma pasi. Ba ya ba lokola ba fistona baza ko luka kaka muta ko beta bango ba me maona ba ko sango prison ba kende ko pe makuna parce que ko luko futa ba loi comme et comme li bango kilo wana ne bozo loba ba entourage a fali nde bango wana bazoko bazole kana réseaux sociaux intelligence muke maîtrise muke bazoy bate soki fali azana ni pemene na bango bazana capacité bazape prêt ya ko bebisa image ya fali juste pour na kolaxa na monde ki bango ba ko beta batu yo soki fisto oko beta mutu soki obeti mutu nanu ozo bebisa image ya fali soki obeti mutu i fali mutu ba ko atake eza yote parce que kombo ya fali mutu ko beba sika wana ero sali émission ya boy osali message ya boy a o o anini objectif ya message na yo za lakini ozongio oyo ki safali soni olingio sa o sa la plaisir mais na réalité so bobandi ko kuta robandi ko betana bobandi ko bunda oza sirke ko bima sensof oza sirke police ko yate ko pona ko intervenir oza sir yo ko za la na raison et ozo lo bakeno bobo eza soki 18 ans ya ko bebisa image ya fali. Ere bino bozo bebisa image ya ba Ericho Atanabe. Ere bino bofandi bozo bebisa image ya ba Inosbi. Ere bozo fanda groupe na bino ko bebisa image ya ba Fere Gola. Nani mutabima bino prison? Nani mutabeta bino? Ken pia na yemo kwa lobake bofanda. Musala na bino zalagi ko kitisa ba musicien nyoso na Congo. Ko kitisa wana kombe de fois ba finga feri. Na ko kitisa wana. Yo fisto ye obosani combien de fois ba finga feri? Combien de fois ba finga mama ya feri? Na bande kona ye. Afinga mutu. Abetisa mutu. Oyoka nani mutu aliki na rezo sosyo bito ubanda kubeta batu. Mutu te. Paske fere akoprande ke aza lider, aza image public, batu bako finga ye bako bwaki le mabanga. Se sa. Eza shua oyo fali azwaki. Eza shua oyo fere pe azwaki. Bako kritike. Eza la nanenge ya bien, eza la nanenge ya mabe. Eza na bafano bako kende odela, na bafano bako tika la nalini. Donc soki yo omonike, oza makasi, zala mga na beti lo maboko. Soki omonike yo oza makasi, na beti maboko. Fitiri kaka ndeye kopesa biso raison. L'avenir nous donnera raison. Soki yo omonike, oza na makofi pena, oye ko beta pena, Paris mobimba, France mobimba. Tuzo beti lo maboko, tuzo beti la yo maboko, paske, tukota la kaka suite. Zalande na kuraja kubeta mutu. Soki muta beta mite. Uko zalaga mutu ya pamba pamba. Ifo toyoka peke. Fisto abenta ki batu. Fisto soki koloke akendeki ya bundaki. Soki obundite oza mobali te. Paske osyo pesi parole d'honneur. Bobanda kubeta batu. Beta sika totala. Soki oza mobali. Beta totala tondi mapeyo. Nga oyu. Gilmas na lobi. Fali aza mizise ya malonga te. Aza mezisi asali karere na ye na lukuta makambo yo saza kosala eza ba kosaleka disque d'or eza ya solo te ozomona koyemba ayebi koyemba te ayembaka na voix moko ya bizarre Arkeli afinga ye ayokisa biso soni deva Arkeli fali wana
Donc yo kanisi koza mutu ya makasi nga na lobi ba verite soki na kosi botu na batu nyoso bakoloba ke fali ayibi koyemba bien ayemba ka bien te soki na kosi botu na batu batala ba video ar kileza koseka fali bo eza makambo koloba eza ebele boyebi yango pe bien fali ayemba ka ba contre ta combien de fois wana eza likambo ko bomba te na lobi yango na sili singa mutu na bino Gilmas oko se plan emission osepeli oche ba like ba commentaire on est là toujours dans les bons. On se revoit à très bientôt. À plus. Gilmas. Gorazogutan.